lobike tokokimira ye wapi na se ya mai azali likoro ya ngomba aza na mukiri aza Satana kosa yote ke soki oziba problem enemies lelo na ina déclarer contre banguna nao that their bite ke baminu o batiaka yo will not take you to death. Ekomema yo na liwate. Amen. Minu na bango ekomema yo na liwate. Mbula oyo ezolanda becomes a year of crying. Ekoma kambula ya kolera. That's what I'm talking about. A bite of an enemy. Yango ndeli kamuna zolobera na kombo ya minu ambonguna. But I came to speak to that enemy. Mena ina lobera contre monguna wana. Though he beat you, ke ata achayo minu. Today God is going to mend their bite. Lelo nzamba agosala minu na bango ekweya esala yo mabese. Sans effet. Minu na bango kokoma sans effet na bina yo. Amen. Ataba tunisi basiba chio minu. Amen. Motif na bango ezala kike babo mayo. Mena yo korobera ke minu na bango wana batia na vina yo. Ezala na musala na na bana na makambo na nyoso. Kokoma sans effet. Ba praiso wana basala ki pona yo. Praiso na niveau ya musala. Praiso na niveau ya relation. Praiso na niveau nyoso ya domaine na vina yo. Na yo korobera ba praiso na bango. Kokoma sans effet a partir maloba oyo. Beta maboko na mololo. Prayers you make in this place, the offerings you make in this place, they are shaking the snake. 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 Bible tells us, Paul shook the hand. Paul shook the snake. Paul shook the hand. Paul shook the snake. As he shook the hand, telema na sakole di corona yo oyo nyosa zolinga okufa lelo koningisa nyoka wana liwezo songera ye oyo zolinga ali sirisa yo lelo koningisa nyoko ye awa ba prier aya ya kosila ye moko nzambe ya Paul asa nzambe na yo na yako pesa nzambe ya Paul akoma nzambe na yo na pesa nzambe ya Paul akuda bitumba na yo bazosera liwa na yo bazera kiliwa ya Paul bamwana mutesengera kakufa yo yakamati liwa akoti yango na moto na pesa yangu ya patia lelo liwa elinga siri sabana na yo uzokoti yango na moto liwa elinga siri samsala na yo papa lelo uzokoti yango na moto nyoka wana tingami na vina yo lelo desu. Thank you, Holy Spirit. Merci Saint-Esprit. Father, we come before you. Papa toyeri boso na yo. We thank you for this beautiful Sunday. Topesi merci pona dimanche kitoko. We have gathered in your name. Tosangani kati ya kombo na yo. Your word says where two or three are gathered in your name, you shall always be in their midst. Maloba na Nairobi kesika mibale obie misatu ba usangana kati kombo na yo koza ilongona ba. We have come as your saints to seek for you. Toyelo kola basantu na yo potoluka yo. We know that you're here in our midst. Toyebike ya solo oza kati na biso. I dedicate this service into your hands. I ask you, oh God, do something in your people's lives. Many are confused. Many are hurt. Many are heartbroken. The only person who can mend them, it is you. Father, we put our trust in you. We have never seen you let us down, oh God, the prophet. We have been abused because of the wonders you do in your people. Father, do it once again. People are here with different issues. Some are sick in the body. Some are disappointed. Some are confused. Some are broken in their pockets. Father, Papa, our trust is in you. We put our trust in you. We don't put our trust in a man, because a man can disappoint. But your word says you will never leave us nor forsake us. Here we are once again to you. Don't leave us. Don't forsake us. Accomplish your word in us. And after everything has been done, we shall testify of your goodness. In Jesus' name I pray. Amen.
nasengi muto maboko pe tovandi na se na kombo na Yesu. You are so welcome in the presence of God. Soyez les bienvenus na présence ya Nzamba Bungisi. And we know and we trust God that we shall rejoice in it. Toyebi pe tochelie motema pe toko sepela kati nango. It is not a wastage of time to come in the presence of Eza God. kolekisa ngonga te ko ya na présence ya Nzambe. If you're surely a child of God, Soki ya solo oza mwana na Nzambe. there is always a difference between coming in church and being at home. Mikolo yeba ke bokesene zali ko yaka na église na kotikala na ndako. If you're a child of God, Soki oza mwana na Nzambe. there is always a difference Ezalaka toujours bokesene. between staying at home Katikati ya kotikala na and ndako. coming in the presence of Nako God. ya na kati ya présence ya Nzambe. Whenever you come in the presence Chaque of fois soki God, oyo na présence ya Nzambe. there is something special that overtakes your life. Eza eloko moko bokesani oyo yaka kozwa bomoi na yo. There is some peace that takes over your life. Eza na kimia moko yaka kozipa bomoi na yo. It is better than staying at home. Eza malamu koleka kotikala na What ndako. the enemy does Oyo moninga munguna salaka. is to discourage you to come in the presence of Eza po God. décourager yo oya ne yamba te. Because he knows Parce que yebi. whenever you come in the presence of Chaque fois God, soki oyo na présence ya Nzambe. there is peace that exceeds the understanding of a man that overtakes your life. Kozana kimya moko elekeri mayele ya mutu oyo elataka vina yo. Siko eloko Satan asalaka eza ko décourager mwana na Nzambe ke koya na présence na Nzambe te. Jamais okima présence na Nzambe. Biblia lobi ke tokokimela ye wapi? Na se ya mai azali, likoro ya ngomba aza, na mukiri aza. Satan akosa yote ke soki oziba proba kuna te. Jamais wana ozolukaliwa. Amen amen eh? Loba na kondimaliwa ya Satan te. Sunganga loba yango loba na kondimaliwa ya Satan te. Na koyaka kana presence ya Nzambe. David said in the presence of God, David alobaki na presence na Nzambe. Kozana na presence na Nzambe. Kozana bumengo. Nalinga kasoki bayebisinga tokende na ndaku na Nzambe. Wana David azoloba na Bible. Koma alobaki bongo po ayebaki ke na presence na Nzambe. Abosa nsaka kozana loko moko elata biso to bosa na ba problem nyoso tozana ngo. Okoza lolali te pona passe zana nzoto na yo. Mais chaque fois oya na présence na Nzambe okosituka boy, ovandi 2h, 3h, 4h du temps na église, mais sentir passer. Mais ero zongi na ndako passe zongi. Nakosi eh? Nakosi. There is something kozana loko moko spécial. Eza eloko moka bokeseni Aba- na kozala na bozalisa ya Nzambe. I want to open your spirit. Na linyo fongola molimo na yo. Take this day as a special day. Swa mukolo lelo lokola mukolo I know you ezala. may have prayed so many times. You may have prayed so many Okoza lo times. sambeli mingi. You may be a visitor here. Okoza lo yampaya na You église awa. may have entered so many churches. Okoza lo koti pe ba biyamba ebere. But make a decision. Mais soit décision. Even if you're a child in this church, Atako oza mwana kati ya ndako awa. look at this day Tala mokolo lelo. as a special day. Lokola mukolo moka I bokeseni. told you the secret of my receipt, of my success. Na yebisaki bino sekele ya kotombwa manango bi receipt nanga. The secret of my victory. Sekele ya elonga nanga. I am always expectant. Nazalaka mutu toujours azoliki ya quelque chose. Whenever a day comes in, Chaque fois soki mukolo ebimeli. I forget about Na yesterday. posa na mukolo eucheleka. I look at today. Natala ka mukolo That's why ebimeli. Jesus told his Yango disciples zomona Yesu alobi na bayekoli na that ye. when you're praying, Ke tango zo prier. among the words he said, Na maloba oyo ebisa ibango. he said, give us today our daily bread. Maloba moke za kati wana alobi pesa biso lipa na biso ya lelo. Abosanisi biso oyo ya lobi. Bosana ba problem ya lobi. Bosana ba prière osala ki lobi. Tala oyo ya lelo ke koya ko botela ibambu maloba meni ya bieko. So be expectant today. Zala mutu azoliki ya lelo. I am talking this Nazolo bango. under the guidance of the Holy Spirit. Nasaya bokamba mi ya The Saint-Esprit. Spirit of God has told me to tell you. Molimo na zaba lobi na ngana yebisa This yo. is a special day for you. Ke oyo eza mukolo ya Don't bokeseni look pona yo. at it as if it was yesterday. Kotala yango te lokola mukolo eucholi. You may not have received anything yesterday. Okoza lobi ozwaki elote. Night prayer on the last night prayer, you may not have received Tango zali anything. na veyo koza lozwaki elote. But always, Me mikolo I nyonso. pray for you. Nasambela pona May you yo. not get tired Olemba te. of expecting from God. Pona koliki ya ute pa ya Nzambe. When you get tired of expecting from God, Soki olembi koliki ya ute pa Nzambe. just know the enemy has you in his hand. Yeba ke monguna deja suyo na maboko na ye. One of the weapons the enemy uses Moko na bibundeli wa monguna itiliza. is a spirit of discouragement Eza molimu ya découragement. that comes from tiredness. Oye utaka na bolembu.
May you encourage yourself in the word of God and in the presence of God always. I'm still talking about coming in the presence of God. Coming in the presence of God encourages us to move on. Coming in the presence of God gives us an extraordinary strength. That's what the Bible says. In the same words of David, he said, those who trust in the Lord, they shall run, but they will not get weary. They shall run but never get weary. They shall run but never get tired. Those who wait upon the Lord, they shall run, but they will never get weary. Amen, amen, eh? Amen. So coming in the presence of God, don't take it as a usual habit. It is something special. I don't know whether I'm speaking to some spirit-filled person here. Whenever you spend a week without coming to church, you feel some heaviness. You feel some difference. Problems begin coming. The enemy's voice begin whispering to your ears. But whenever you come in the presence of God, there is something that offloads off your life. Amen, amen, eh? My name is Mama Claire Mugisha. That was a prophetic counseling. Coming in the presence of God, being in the presence of God, it is something special. That's why the enemy fights it. Whenever you prepare to come to church, then the child gets fever. Whenever you prepare to come to church, you hear your family members gotten sick. Whenever you prepare to come to church, you look for transport, you can't find it. The enemy knows the impact of sitting under the presence of God. So my sister, my brother, don't take it for granted. That's why we fight so much to maintain Miracle Plus TV. We fight so much to maintain Miracle Plus TV. We fight so much to pay yearly Facebook and YouTube, so that these words we speak here, though you're very far, though it is very impossible for you to come, whenever you follow us on TV and you're connected to us, there is something that overtakes your life. So many people have followed us over internet. So many people have followed us over internet. And they have testified. So you're so blessed. You who has come here, you will testify. Munene na nzamba nani abeti maboko na mololo alobinga ina ngape timasha lelo na kotatola. If God can deliver someone in Belgium, if God can deliver someone in Canada, how about you who is seated here? Be connected. Be connected. Coming here for 4 hours, it is something special. Don't take it for granted. Est-ce que mutuboka ko betira mama maboka bien? I said that Mama Claire. Nalobi na bengami na kombo Mama Claire Mugisha. Mama Claire Mugisha. Mama Claire Mugisha. Naza musali na Nzambe. Nzamba ponanga ya tikisanga misala mukili. Oyo natangela. Amen. Ayeba kike mkolomoko na kukutana nayo. Amen. Oyo kamaroba oyo maroba nanga yoyo. E deliver vina yo. Amen. Ladies and gentlemen, if you're a visitor for the first time, I honor you.
You're so special. Oza mutu moko May special. God bless you so much. Nzamba yeba ko pambola yo And mingi. your coming here is not in vain. Koya na yo awe ya pamba te. God is going to reward you Nzamba zoke kofuta yo. according to your point of need. Par rapport na posa na yo. Today I came to declare upon your enemies Lelo na yena déclarer contre banguna nao. that their bite Ke baminu o batiaka yo. will not take you to death. Ekomema yo na liwate. Minu na bango ekomema yo na liwate. They may have beaten you. Ekoza na seba chayo minu. That one we can't deny. Wana toko bango te. Because the signs of their bites, Parce que bilembo ya kocha minu na bango. they are seen all over. Emona na ka partout. The signs of their bites, Bilembo ya kocha minu na they bango. are seen in your health. Ezomona na sante na o. The signs of their bites, Bilembo ya minu na bango. they are seen in your family. Ezomona na libota na bino. The signs of their bites, Bilembo ya minu na bango. they are seen in your relationships. Ezomona na ba relation na o. But I came to declare upon them Mais na ena déclarer contre that bango. their bites, Ke minu na bango. however much they are harmful, Ata eza na pasi their makasi. bites will not take you to death. Minu na bango ekoboma yo. You will overcome them with effect from now. Okolonga bango pati atonga lelo. Amen. Na yo waneza goigoi penza o decoration ngai. Let me speak to someone Tika nalobela mutu moko. who feels things are not working well. Oya zomi yo kama kamezo tambola I bien. didn't come to speak to someone Na yo pona lobela mutu te. whose things are just okay. Oyo makambeza malamu. I came to speak to someone Na yo who pona lobela moto. feels has a bite of an enemy in their life. Oya zo yo kaminu ya monguna kati ya bomo ina ye. Yende mutu mama so lobela. Mususa zoloba mino ya ndenge nini? Mini ya posh wana, mini ya makambo etambolaka wana te, mini ya sante mabe wana nde nazorobera. Nazorobera mino physiquement te spirituel. Se baswayo minu soki baswayo yonde mama zo lobela. We are so many people who we are here Toza ebele kati na yambawa. with the signs of bites. Toza na bilembo ya minu. The enemy is always biting us. Monguna minu acha biso chaque jour. When you're happy for a year, Soki osepeli pona mbula sika. the next year Mbula oyo ezolanda. becomes a year of crying. Ekoma kambula ya kolera. That's what I'm talking about. A Yango bite of an enemy. ndeli kambo nazolobela na kombo ya minu wa But monguna. I came to speak to that enemy. Mena ina lobela contre monguna wana. Although he beat you, Ke ata achayo minu. today God is going to mend their bites. Lelo nzamba agosala minu na bango ekweya esala yo Sans mabeze. effet. Sans effet. Minu na bango kokoma sans effet na vina yo. Amen. Ata batungisi basiba chio minu. Amen. Motif na bango ezalaki ke baboma yo. Mena yo kolobela ke minu na bango wana batia na vina yo. Ezala na musala na yo na bana na makambo na nyoso. Kokoma sans effet. Ba poison wana basala ki pona yo. Poison na niveau ya musala. Poison na niveau ya relation. Poison na niveau nyoso ya domaine na vina yo. Na yo kolobela ba poison na bango. Kokoma sans effet a partir ya maloba oyo. Beta maboko na mololo minu na bango ekozala sans effet. Beta maboko na mololo maboko ele kawana. Let us read the Bible in the book of Acts. Totangi na mukanda ya misala bantoma. Soki yo kanzo za ya liboso te. Acts chapter 28. Totangi misala bantoma chapitre 28. Acts 28 verses 1 up to 6. Misala bantoma chapitre 28 tokobanda a partir ya eyambo ti na 6. Sana noki mama. Totangi na Actes des Apôtres, chapitre 28, verset 1 elobi boye. Awa tobiki, toyoki ete babengaka esanga wana Marte. Bato ya esanga basali biso malamu penza. Lokola mbula ebandaki konoka pe malili ezalaki. Bapelisi moto pe babengi biso nyonso topusa na pene na yango. Polo alokoti liboke ya koni pe abwaki yango na moto. Nyoka moko ebimi na mpona molunge. Ekangami na liboko na ye. Awa bato ya esanga bamoni ete nyoka etiki liboko ya Polo te. Balobani bango na bango. Tembete moto oyo azali mobomi. Atako abikaki na ebale. Etumbu na ye ezali kaka.
kasi Polo aningisi liboko nyoka ekwei na moto pe ayoki ata pasi te. Nzoka nde bato yango bazalaki kozela ete Polo avimba to akweya pe akufa na mbala moko. Kasi awa bazeli mingi pe mbala moko akufa na mbala moko. Kasi awa bazeli mingi pe bamoni ete likambo ya mabe ekweli ete babongoli makanisi na bango pe babandi koloba ete moto oyo azali moko na kati ya banzambe. To beteli ro banzambe maboko makasi. Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa bandeko. I came to declare upon your life. Na yepo na declare ko la bomo ina. This is a story about Paul in the Bible. Oye zali solo ya ndeko Paulo na Bible. Paul was a servant of God. Paul azalaki serviteur de Dieu. But as we've seen in the history, Kandenge to tangi na li solo. he went to a certain shore. Bakendaki na esanga moko. They went to preach the gospel Bakendaki kote evangile. because his work was to preach the Parce que gospel. musala na izali kote He evangile. was a servant of God. Azalaki musali ya Nzambe. But when they went there, Metango bakomi ne sanga. the enemy sent his agent, Monguna atindi ba angelu na ye. his agent, Atindi asha na ye. to discourage Paul. Po a décourager Paulo. The Bible tells us, Bible lobi na biso. as Paul was there, Ketango Paulo akomaki. it was about to rain. Ekomaki pene mbule They yoka. gathered some firewood to light some light. Basangisi mwa bakoni po bazwa moto. The enemy sent an agent called a snake. Monguna atindi asha na ye na kombo ya nyoka. And that snake did not just come to bite. Pe nyoko wana ayaka po acha ye minute. The Bible says Bible lobi it came to kill Paul. ayaki po aboma Paulo. The snake did not just come to bite. Nyoka ayaika pamba abu I repeat ayika myself. na bandeli yango It came to kill Paul. eyaki po eboma Paulo. That poverty has not just come, Pauvreté wana eyeka pamba te. but it has come to destroy your family. Eye po ebebisa libota na yo. That sickness you feel Maladi ozo santi. has not just come, Eye kaka te. but it has come to bury you. Me eye po ekosa yo na nkunda. The Bible tells us Bible lobi na biso. Paul was bitten by a snake. Paulo nyoka asuye. The motive of a snake was to cut short the plans of Paul. Tina ya nyoka izalaki po akata mukuse mabongisi ya Paulo. There are some things that the enemy sent in your life Ezana makambo moko monguna chaka na vina yo. to cut your destiny Po short. akata destiny na yo mukuse. But I come under this anointing. Na ina sene pakwa. Let the God of Paul be your God. Tika nzambe ya Paulo akoma penzambe na yo. Tikana sakola koto. Mama sakola I koto. come under this very Na anointing. yina sena May the ukso. God of Paul become your God. Nalobi nzambe ya ntoma Paulo akoma penzambe na yo. Listen to this. Lananga bien. When the snake came, Tango nyoka it came ebimi. a wrong person. Ayake pa muto yesengeli When the ayake. snake came, when the snake came, I don't know what's wrong with you. Tango nyoka aye. He never knew that this person it came for Ayeba kitake muto aye kwa was tate. the wrong address. Ezalaki na adresi mabe. I came this morning Na ye tonga lelo. to give you the anointing Pana pesa yo that kutio. will overcome the poisons of the snake in your life. Oye kolongi sa yo paga ba I nyoka. come this anointing. Na ye na tonga I lelo. came this morning Na ye tonga to lelo. give you a special anointing. Pana pesa kusoma The kwa anointing of victory. Kolonga. The anointing of victory. Sio ya elonga. The anointing of Sio victory. ya elonga. Nani akobeta hata maboko na malopo na kusio ya elonga. Listen to this. Langanga bien. The Bible tells us Bible lobi na biso. when these people who are around Paul saw Paul Tango batu oyo ya isanga abazali pembeni ya being Paul. beaten by a snake. Bamoni ke Paul nyoka asuye. That's what the Bible says. Bible lobi A snake bit his hand. nyoka asilo boko na ye. And when they saw the snake bite his Pe hand, tango bamoni ke loboka Paul I se don't know swami. what type of snake it was. What type of snake it Pe was. bamoni lolenge ya nyoka wana ezalaka. People started screaming. Batu bakomi olela koganga. They said this kind of snake, Balobi lolenge ya nyoka wana. whenever it bites, Soki eswi moto. nobody survives. Mutu abika kate. Okoki kozozo vivre vi oyo boma bandeko na yo. Ndenge batu bazomona ndenge ozokendeza kaka lokola bandeko na yo. Ndenge bakenda. Ba oba monaki Paul na loboko ya nyoka zokangama na loboko na ye. Babandi koloba nyoka ya boisoke esimuta vivre kate 30 minutes ebele kozala batu mususu babandi ko pesa yo bangonga ay na sakole di corona yo
bangonga nyonso satanique batie likolo na yo ke yo kovivre te okosimba te okozala te na ye koanele yango. Betata maboko na mololo mama anile nyonso balimiti bangonga baotiela yo mama boyi yango. The Bible tells us people started fearing. Others started murmuring. They said Paul has been beaten by a snake because he was a sinner. Because he was a witch. So many people you hear, people are condemning you because of the situation. They are saying you're like that because you are a sinner. You are like that because your fathers were sinners. But I came to confront their words. Listen to this. Tara, soki mabe kwa iri mutu batu bajijaka. Kokanisa te ndengo zorera bongo batu nyoso bazoyokera yomawa. Kozala batu musu bazorera ya komi bongo pona masumu na ye. Kinduma na ye ereka. Kimuyibi na ye ereka. Mabe na ye ereka. Lolendo na ye sara nini ye ndema kambe komela Paul. Bible zo yebisa biso nyoka siro boko ya Paul. Bato bazala kizinga zinga balobi kindoki na ye yangoyo abika kina mai. Mirimu ya mai kokaki kozimisa ye te me awa mirimu ya mai sara nini alandie po sara nini ye asukisa ye. Koana muke. Listen to this. Lananga bien. As people were judging Paul, they never knew that Paul had a special thing upon his life. As people are judging you, they don't know that you're a special person. There is a big God seated in you. The Bible tells us people started judging Paul. Tangu papa zaraki na boloko. Ebi malobe bandaka obima ya bakulele nyoso ya bleu noir rouge tikana lobela ta mususu ya jaune alekisi muibi ndoki awa nyoka si Paul msari ya Nzambe akeina misio ya kosalera Nzambe me batu bazalaki nzinga babandiko lobanini kindoki na ye wana aya ya Yesu kisiye. Même chose nego za wana ndelo kona uti ko yebisa yo ozole kan étape moko boya mabe kozana batu bazanzinga na yo bazoro ba azui ko mabe na ye wana sari nini ye eleki. But listen to this. Lananga bien. When the snake stuck on Paul's hand, tango nyoka kangama loboka Paulo, Paul could not die. Paul wasn't able to fall down. Yes, it was a poisonous snake. Yes, it was a poisonous snake. Yes, it had a bad history of killing. But there was a special anointing upon Paul that would not make that snake kill him. The Bible says Paul shook the hand. Paul aningisi loboko. Secouer le boko. Sala geste wana. Secouer le boko wana. Sala geste wana. Sala yango. Sala. The Bible says Bible lobi. Paul shook his hand. Paul a secoué le boko. Paul shook his hand. Paul a secoué le boko. As he shook his hand, the snake was stuck on the hand. As he prayed, the snake was stuck on his hand. I'm speaking to somebody tonight. The prayers you make in this place, they are shaking the snake. But didn't you give in this place? Is shaking the snake. Paul shook his hand. The snake stuck on his hand. As Paul was shaking, ladies and gentlemen, I came to declare upon you the prayers you make in this place, the offerings you make in this place, they are shaking the snake. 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 The Bible tells us Paul shook the hand. Paul shook the snake. Paul shook the hand. Paul shook the snake. As he shook the hand, he shook
broke the snare. I came to declare upon you. You're coming here tonight. The snake must let you go. Listen to this. Paul is shaking the hand. I was talking Nazoro koningisa loboko. Nazoro bera ba prière na yo. Nazoro bera ba dîme na yo. Nazoro bera ba sacrifice na yo. Nazoro bera évangile te ka partenaire. Paul azoningisa loboko. Menyoka atingami na loboko. Bible zoloba. Ay. Nzamba zana ba stratégie. Amen. Ba perisa ki moto po bazwa chaleur. Na kimia nyoso. Meloko bayezo yebate. Nyoka zo uta na bakoni. Ya moto oyo ba perisi po bazwa chaleur. Paswa Paul. Menzamba yeko barula. Siko motifu ya nyoka. Oye tingama kina loboko ya Paul. Aya ya kweyisi. Nyoka na kati ya mo. Betela mama maboko. Nasakole dikolo na telema na dikolo. Telema. Nasakole dikolo na yo. Oyo nyosa zolinga okufa. Lelo koningisa nyoka wana. Liwezo zongera ye. Oyo zolinga alisirisa yo. Lelo koningisa nyoka ye awa ba priere. Aya ya kosila ye moko. Nzambe ya Paul asa nzambe na yo. Na yako pesa nzambe ya Paul. Akoma nzambe na yo. Na pesa nzambe ya Paul. Akuda bitumba na yo. Bazosera liwa na yo. Bazera kiliwa ya Paul. Bamwana mutesengera kakufa. Yo ya kamati liwa. Akoti yango na moto. Na pesi yangu ya patia lelo. Liwa elinga siri sabana na yo. Osokoti yango na moto. Liwa elinga siri samsara na yo papa. Lelo osokoti yango na moto. Nyoka wana tingami na vina yo. Lelo desuka mekamba. Olode! Nasakole dikolo na yo. Nengo zoningisa loboko na priere. Nyoka zolemba. Moto zozera ye. Moto zozera nyoka wana. Nyoka zopizera nyoka wana. Moto zeri nyoka wana. Let me tell you. Children of God. Bana nzambe. Peltezate na kosala bolamu. Soki Paul azaraki mte isango malamu te. Nyoka wana alingaka sirisa ye. Tobo ite nyoka koswa yo. Me motif ke osira kosira te. Tobo ite asi yo. Mena ye korabela pota na ye wana. Lelo de se fini ya makambo nyoso. Lelo de fe. Frère. Tomara loboko na dikoro. Ringo tomara loboko ya mobile. Loboko ya mobile sera connecté. Ya mwasi ti yango na se. Ya mobile. Tombola loboko à droite. Loba nzambe ya baraka. Nyoka si famille nanga. Asi poche nanga. Nazaraka mobile soko zamba nazaraka mbali me mbali ya pantalon. Nyoka si poche nanga. Naza mwasi me mwasi kaka ya maputa. Nyosa asui makambo na ngai. Menenge Paul ningisa kiloboko. Ngape na yeko ningisa loboko na ngai. Yo nyoko tingami na vina ngai. Otingami na loboko na ngai. Otingami na ribara na ngai. Otingami na fisiri ya bana na ngai. Otingani na sante na ngai. Nero na yeko ningisa loboko na ngai. Okotika na awa. Moto na nzambe ya baraka soke ne kotuma. Banda kobeta maboko so déclaré. Nyoka wana kweya. Dona yesi koma sans effet. Koma sans effet. Praisona ye. Preto terenga. Praisona ye. Preto kufafa. Praisona ye. Poto senga. Praisona ye. Preto baseka libera. Nele komi sans effet. Ningisa. Panda osekuelo boka zokoya. Nyoka kangami na vina yo.
kandi ngozo sekue ozo beta maboko ozo dekelo zolo banyoka na binanga koya ozo sekue na zelo sambo sekue lo boko na yo ningisa nyo katika yo akoya petanga kwei pazona ye asala ye fete sans effet beta maboko sambela lo banyoka ya pauvreté beta maboko sambela lo bela nyoka chômage lo bela nyoka wana ya seriba lo bela ye onode Jésus loba yo nyoka so na mwana mutu moka zo tia lolendo zo lobate ta mususu yo zabie loba yo nyoka olelisaka ngai na yako ningisa loboko na kisi ya lelo nzambe ya baraka aza nzambe ya Paul okotikala awa okolanda lisusu te yoka ngai bie bapraiso nyonso otie na nzoto na ngai otie na misala na ngai otie na famille na ngai otie na bana na ngai ekomi sans effet onode bwaka fa 3 fois makasi